Ebandeli ya semaine malamu na bino nyonso balandi ya magazine kin l'artiste sengozali mingi na ngambo na biso ya koyeba ke bozali ebele bozali ko témoigner na ba étoile ya communication fidélité et confiance pour na ko continuer ko informer bino mokolo na mokolo édition ya ebandeli ya semaine yango yo ebandi mbote pe kimia e ingela na mabota mabino bolandi malamu na édition yango. Mbote na bino bipai nyonso bozwami édition ya mokona lelo yango efungwami na clôture ya ba 9e jeu ya francophonie o esalemaki awa na Kinshasa kobanda le 28 juillet kino mokolo ya dimanche 6 août oyo kasi boyeba ke ba membre ya comité international ba remerciaki mingi ba kinoa pona hospitalité na bango pe fair play na bango bozo ba détail nyonso na élément oyo ezali signé Merveille Manza. Mandeko na ngai na esteo na bosani binoteo oeza kolenga lelo etali bakongole nyonso kaka ndenge ouverture na yango esalemaka kitoko na stade de Martyr kasi boyeba ke clôture ya ba 9e jeu ya francophonie esalemaki kaka kuna na stade dimanche 6 août ndenge ezalaka prévu ba membre ya comité ya ba organisation ebele bazalaki wana mpona koparticiper na clôture yango na part ya ba autorité congolaise bayaki ebele makasi koassiste lisusu mpe na clôture yango kasi chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo président de la République démocratique du Congo yemoko pe azalaki wana pe atenaki discours moko ya kitoko oyo bandaki nanu ko remercier ba congolais nyonso oyo bamipesaki massivement pona ko participer na ba activité yango atalisaki pe na ba organisation internationale nyonso ndenge nini peuple congolais ezali satisfait à travers ba jeu oyo ya francophonie kasi ya prometaki que RDC et qu'on renforcer lisusu niveau ya culture, infrastructure, pe éducation pour na ko recevoir ba 11e jeu ya francophonie et celle malisusu kitoko awa na RDC. Selon ministre ya sport Claude Kabulo mwana Kabulo yepe alakisaki ndenge nini azali na esengo ya makasi pe ba autorité congolaise implication na bango esalaki ki réalisation ya ba jeu oyo esalema kitoko awa na RDC. Na part ya directrice ya comité international ya ba jeu oyo ya francophonie yepe a remercier ki ba congolais mingi particulièrement peuple kinois oyo ezalaki wana elakisaki hospitalité na ba athlète nyonso oyo bautaki à l'étranger pe lisusu ndenge babandaki ko participer na ba place nyonso ba jeu oyo ezalaki ata kutu ba léopard bazalaki na compétition misusu te kasi ba congolais bayaki wana ebele pona ko assister yango. Selon directrice ya comité international ya ba jeu ya francophonie alobi que avec 3535 participants oyo bautaki na ba pays ebele kasi 1429 bazalaki ne ba sportif pe 389 artistes oyo elakisi unité pe esprit sportif oyo esangani pona kolakisa na monde entier ndenge nini bolingo ezalaka pe ndenge nini RDC ekoki lisusu kwa accueillir makambo ya malamu oyo elakisi vraiment malamu ke Congo ekoki kosala ba exploit na mikolo ezali koya ba congolais bazalaki satisfait ya ko participer na ba 9e jeu oyo ya francophonie boye kito makasi boye te kaka na page yango boyeba ke ba léopard ya République démocratique du Congo ba récoltaki bongo 34 médailles au total ezalaki penza exploit na ndenge ya kosakana te pona ba organisateur ya ba 9e jeu ya francophonie Merveille Manza apesi lisusu ba détail. Ba congolais bazalaki satisfait makasi na ba exploit oyo ba léopard ya République démocratique du Congo basalaki na ba jeu ya francophonie. Au total 34 médailles oyo ba léopard basalike balakisa na congolais nyonso ndenge nini bazalaka makasi ata kutu ba étranger bayaki ebele. 5 médailles en or, 11 médailles d'argent, pe 18 médailles en bronze nde ezalaki na part ya ba léopard ya République démocratique du Congo pe et salike bakoma na 9e place selon classement ya ba jeu oyo ya francophonie. Information oyo esepelisaki ba congolais ebele pe bango moko ba léopard malgré tout ba préparatif ya malamu esalemaki te malgré tout ba aventure de part et d'autre kasi bazwi lisusu 34 médailles
oyo ezali kolakisa ke soki ba préparatif kaka ya makasi esalemi voire même ba 10e Jeux ya francophonie risque ezali bakoma pata na ba 60 médailles oyo ekosala lisusu fierté ya République démocratique du Congo mobimba. En tout cas esengeli na ba sportif nyonso ya République démocratique du Congo bakoma kozwa makambo oyo au sérieux po mikolo oyo ezali koya esengeli sport esalema na ndenge vraiment ya malonga pona kozwa lisusu ba médaille ebele boye esali bien bosepelisi peuple congolais nyonso na République démocratique du Congo partout côté bazali ba féliciter bino kasi ba effort nde salima boye te. Sécurité ezalaki makasi contrairement na ba dire ya ba pays misusu oyo balukaki ko discréditer organisation ya ba 9e Jeux ya francophonie awa na République démocratique du Congo tobandike awa bazui penza soni na ndenge ya defate. Badongolo misu ya République démocratique du Congo oyo basalaki ko jurer na échec ya ba 9e Jeux ya francophonie na Kinshasa na niveau interne to externe bazali totalement déçus au vu ya banguma, ba spectacle, ba émotion, ba prestation, pe sécurité oyo ba 9e Jeux ya francophonie et proposaki na population ya Kinshasa pe ya République démocratique du Congo. Ba fédération locale ya Canada, ya Belgique, pe misusu oyo ba déclinaki participation na bango pona insécurité. Juste pona ko discréditer mboka ya République démocratique du Congo, bayoki soni ya deux fois te parce que sécurité oyo ezalaki awa ezalaki nde koleka même na bamboka na bango. Population bango boko nanu babungisi biloko na bango te. Mutu moko atikali kokufa te, ba athlète bazalaki très bien sécurisé na ndenge ya défoité. Ba opposant misusu pe oyo likolo ya jalousie balingaki te réussite ya événement oyo po selon bango ekobakisela Félix Tshisekedi Tshilombo visibilité pe cote na ba prochaines élections balukaki pe ko détourner attention ya ba congolais na ba activité misusu kasi nyonso na yango esimbaki te sûrement bazalaki malade na ndenge ya défoité. Ko banda le 28 juillet na ouverture ya ba événement oyo ya haute envergure ti na clôture na yango le 6 août oyo eleki Kinshasa ezalaki nde na fête ya makasi ambiance ya défoité pe image ya mboka République démocratique du Congo etekamaki positivement na ba continent nyonso ya monde oyo po ba participants ya ba 9e Jeux ya francophonie bautaki nde na 4 coins du monde, c'est-à-dire na ba continent nyonso ya monde. Noko kotuna te soki République démocratique du Congo et bénéficier nini tala ba infrastructure, visibilité, appel na ba entrepreneur ya minene sans oublier recette oyo koti na ba 9e Jeux ya francophonie oyo et la kisi que Félix Tshisekedi Tshilombo Antoine azali penta ko rêver grand pona mboka oyo République démocratique du Congo mboka ya papa na ye Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Keba ba 11e Jeux ya francophonie ebetama lisusu na Kinshasa capitale ya République démocratique du Congo po ba infrastructure tout eza déjà kitoko. Boite To changer chapitre to sanabino que ti mokolo lelo 7 août 2023 ba fonctionnaire ya l'état nanu kaka bazui ba salaire na bango te tino na moi ya lelo ezali kopesa pasi. En tout cas, tu évites ce que le gouvernement est là qui nous concentrer dans ma cambo. Il y a 9e Jeux de francophonie, peut-être semaine où il va recevoir la. Bah détail nous son commentaire signé Merveille Manza. Date ya paiement, il y a ba fonctionnaire, il y a l'État et yebanaka kezalaka le 27, le 28, le 29 souka na yangonde ezalaka le 2 ou le 3 kasi koko matina ba ne oyo échanger ya makasi voire même bango moko ba fonctionnaire ba comprendre ka lisusu te et comment soit azui yango le 29 soit azui yango le 22 soit azui yango le 29 soit azui yango le 30 kasi kokoma na mois oyo ya août ba fonctionnaire mingi ya l'état bazali ko déplorer situation oyo l'état congolais azali ko sala ke bango balekisa ti kokoma na date ya le 6 août oyo ba fonctionnaire nanu te basimbi ba salaire na bango na maboko alors que
basalaki musala na bango kitoko selon ba norme oyo esengeli basalela musala na bango. Bango moko selon ba information bazali koloba ke bazelisaki bango ti baje ya francophonie ekosila avant bango bakozwa basalaire na bango. En tout cas, esengeli organisation ya malamu esalemaka na part ya l'état congolais mpona kofuta bafonctionnaire nyonso avant badate oyo po boye ezali na baparent ebele oyo bavivraka kaka na mbongo ya salaire oyo l'état apesaka bango. Kasi kokoma ti na date oyo crise ya makasi na bandaku na bango biloko ya kolia esila bamakambo mosusu moye basala eza te, bafrais académique ya bana moye bafuta eza te. Boye mabe boluka solution organisation malamu ezala oyo ya sérieux te. Tolongo na Kinshasa, capitale ya République démocratique du Congo, tokende na province ya Kasai oriental mingi na ville ya Mbujimai epai wapi 5 cas ya kidnapping ezali déjà enregistré na espace ya une semaine ya pamba. Insécurité et comme lisusu makasi kuna na Mbujimai bakonzi sengeli baluka kosala quelque chose na lombango. Merveille Manza ba détail. Histoire ya kidnapping awa na ville province ya Kinshasa la capitale ekomi kolimwa malembe kasi mikolo oyo nde ekomi makasi na ba province kuna barrage ya makasi ekomi kosalema. 5 cas ya kidnapping déjà enregistré na espace ya une semaine na ville ya Mbujimai selon organisation ya société civile oyo ezalaka kuna balobi ke insécurité ekomi makasi na ba quartier nyonso oyo ezali na ville ya Mbujimai pe phénomène oyo ekomi ko se développer makasi. Kasi selon ba famille ya ba victime bango moko basignalaki ke ba kidnapper yango bazali ko imposer bango bazali ko exiger bango ba grande somme d'argent oyo esengeli bafuta avant nanu ba libérer bandeko na bango oyo bango ba kidnapper. Soki mbongo ezali te, soki bofuti montant na bango te, moyen bomona lisusu ndeko na bino ekozala te. En tout cas, société civile esengaki renforcement rapide pour situation oyo esila. Gouvernement central di solo ya kidnapping en tout cas esengeli esila na libela ezate ke elimwe na capitale eke na ba province. Na ba province kutu risque ezali makasi po kuna pe déjà ba mobondo basalaka barrage na ba province, ba M23 basalaka barrage tout comme ba maimai bazali ko continuer ba affrontement. Kidnapping ya baksama ezali risque insécurité pour la population nyonso oyo bazali na ba province oyo kutu Mbujimai ya pamba boluka pe na ba province misusu parfois babata mpekaka boye mabe boluka solution. Kolongo na province ya Kasai oriental to voyager na province ya Nord Kivu mingi na Rutshuru kuna epai wapi 11 morts déjà ezali enregistrés après affrontement oyo esalemaki entre ba M23 na ba groupes armés misusu esali ke population ba se déplacer mingi pona kobatela milimo na bango. Merveille Manza azongi lisusu. Bilan ezali nde ya 11 morts na province ya Nord Kivu na territoire ya Rutshuru na village Marangana. Affrontement moko esalemaki na tongo ya dimanche 6 août 2023 entre ba rebelle ya M23 na ba groupes armés misusu oyo bazali kokoze insécurité ya makasi kuna na Nord Kivu. Kasi kokoma na 3h du matin nde attaque et pas population ebandaki ti kokoma 6h 11 personnes nde baperdaki bavi na bango. Population ya Rutshuru se déplaçaki mingi pona koluka place nini kobata makokima ba rebelle ya M23 baboma bango te. Kasi société civile oyo ezalaka kuna na province ya Nord Kivu badenonsaki ba affrontement ya ba rebelle oyo ezongi lisusu makasi pe bazali ko se multiplier na Nord Kivu. Ba rebelle yango bazali na ba armes lourdes oyo bazali ko circuler na yango. Ba affrontement tout le temps ezali ko salema ya makasi pe population azali ko perdre vie na ye. Société civile yango esengaki na VPM ministre ya défense eluka nanu ko déployer ba forces armées ya République démocratique du Congo bakende ko sécuriser population ya Rutshuru po ndenge esali boye. Reprise ya ba affrontement ndenge esalemi risque ezali ke batu ebele ba perdre ba vie na bango pe chaque jour ba affrontement na soki esalemi batu ebele bazali kaka ko continuer kokufa. En tout cas, boluka solution. C'est le moment.
Kolongo na province ya Nord Kivu tokende bongo na province ya Maniema mingi na ville ya Kindu epai wapi Général Elvis Oazali mite kuna lokola commissaire provincial ya la police boyeba que ayambamaki kitoko na impact ya kosakana te epai ya population ya Maniema bazalaki na esengo makasi pona Général Elvis oyo aye pona ko combattre insécurité. Accueilli lokola roi na province ya Maniema, précisément na ville ya Kindu, le commissaire provincial ya la police nationale congolaise ya province ya Maniema, le général Elvis Palanga, boyeba que azali déjà na ville ya Kindu pona kokota na fonction oyo wapi chef de l'état pe commandant suprême ya forces armées na la police Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a confié qui bozo siko banzembo ba maman batia ba policier elongo na ba policier ba kendaki koyamba le général Elvis Palanga force de frappe pona kotali sa démonstration pe discipline na logique oyo azalaka na yango awa na ville ya Kindu précisément na province ya Maniema Mobimba. Congo, Yeba Pekangak, le général Elvis Palanga, force de frappe, commandant de la police de la province de Maniema, assis a commis déjà Moussala et Kosalema, redressement de la police, discipline de discipline, sécurité de la population va bien à Yango, oh yezalaka toujours cheval de bataille na ye, Kindu. Solution ezwami. Bongo yo muto banda okanisa ke le général Elvis Palanga force de frappe ko kitana Kindu te a bomoni ndenge bayambi ye boye pona ko assurer sécurité population ba bien na bango. Est-ce que Kaka na Kinshasa boyeba que en prévision ya rentrée ya ba activité nyonso mokolo ya lundi 7 août 2023 oyo kuna na INBTP boyeba que dimanche oyeleki le DG Fils Makanzu asalaki visite na ba site nyonso ya INBTP pona kosolola na ba étudiant oyo bazalaka kuna ezalaki na impact ya kosakana te. José Mboula Ipe azalaki wana apesi ba détail. Après plus d'un mois, il y a fermeture, il y a ma porte, bisika oyo wapi, ba étudiant, il y a Institut national du bâtiment et des travaux publics, UNBTP na Mukuse, ba kangaki ba porte suite, il y a des ordres oyo et kotaki, mokola coordination estudiantine, boeba comme mokola dimanche 6 août 2023 oyo, yemoko le professeur Dr Fils Makanzu Mwangana, directeur général, il y a UNBTP, a kotaki na kati ya site, pona kosolola na ba étudiant oyo bazalaki awa sima ya kosala ba démarche lolenge na lolenge surtout na ko respecter ba instruction oyo ministre ya enseignement supérieur et universitaire excellence Moïdo Nzangi azalaki kopesa ye pona ko aboutir na résolution ya malonga oyo et ko permettre que ba activité tout ezonga déjà mokolo lundi oyo et les kanaki kitoko. Demain nous aurons les activités. Nous demandons aussi pardon au président de la République démocratique du Congo, qui est M. Félix Tshisekedi Tshilombo, au ministre de l'Enseignement, à toutes les autorités du Congo, pour tout ce qu'on a eu à faire à l'INBTP. Nous avons demandé au secrétaire général académique de pouvoir rappeler les gens au travail demain. Nous avons demandé au secrétaire général administratif, en ce qui les concerne, à organiser aussi les salons. Quant aux revendications des étudiants, l'administration va faire son travail et qu'ils en soient rassurés que dès demain, il y aura des réunions qui seront organisées pour évaluer leurs revendications et ils auront des réponses, je l'espère, positives. Noko, leadership puissant. Il y a professeur docteur Fils Makanzu Mwangana na mutu ya INBTP, boye bako collaboration ya malonga ezali déjà entre ba étudiants na comité de gestion oyo professeur docteur Fils Makanzu Mwangana zali kokumbela alekaki na kopesa ba merci ebele
na ba acteur nyonso oyo ba s'impliquaki na résolution ya ko trouver kimia pour être ba activité ezonga awa na INBTP. Boye nde ezalaka esengeli mutu ozali kokamba azala na mutema munene ko supporter pe ya koyoka bato. Angaye Toti kalanaye kaka José Mboulayi oyo azalaki bongo accompagné na Isaac Mbadu mokolo ya samedi oyo uti koleka kuna na Pullman Hotel epai wapi assemblée générale ya église EPECO esalemaki avec impact ya kosakana te ba priaki pona mboka pe ba installaki ba nouveau dirigeant ya église EPECO. José Mboulayi azongi susu pona ba détail. Chapiteau ya Pullman awana commune ya Gombe mokolo samedi 5 août 2023 oyo esanzaki bato na ndenge ya defote na occasion ya assemblée générale ya église pentecôtiste évangélique au Congo EPECO na Mukuse oyo création depuis 1979 na vision oyo le fait apôtre Célestin Ngoïma Yanga le père visionnaire azwaka kino abunda etumba ya kozwa personnalité juridique nengo na octobre 2005 noko nangandi melanga ko sima ya liwa ya visionnaire apôtre Célestin Ngoïma Yanga ebongaki assemblée générale oyo ekota pona koyeba bongo ko prier pour l'église ko sambela pona l'état pe ko sambela pona mboka bakisa lisusu na ba élection ko procéder na installation ya ba dirigeant ya communauté ya sika ko confirmer le révérend Richard Kasongo na ministère apostolique peut ko installer le corps représentant légal. Noko avec 48 assemblées, 3 cellules sur l'étendue ya République Mobimba, boyeba que église EPECO ezali très déterminé ya ko continuer ko batela Bonzambe oyo visionnaire na bango ateyaka bango uta ebandele ministère kino mokolo nzamba zwaki ye kasi na occasion ba procédaki na présentation ya ba pasteur émérite lokola Jean-Pierre Katala elongo na Célestin Kasongo ba doyen ya Lingomba tango maloba nzambe kokaka te ekoki révérend docteur Kalo ateyaki bango na mukanda proverbe 22 verset 28 esika oyo wapebetaki ntunzu na etutu na koyeba bongo kobatela baborne ya kala ko déplacer yango te. Cérémonie de reconnaissance ministérielle pe installation ya ba nouveau dirigeant esalemaki kitoko na ndenga defote kaka ndenge bozali komona zwa sikoyo ndenge révérend apôtre Richard Kasongo azwi mafuta apostolique pe bavandisaki ye na ngwende ya représentant légal ya EPECO esengo ezalaki ya defote Nzambe azwa lokumu parce que yende azalaka mozalisi ya makambo manso nasengi bana Nzambe tozala na courage tokoka kozala batoshi ya maloba Nzambe tosalela Nzambe avec beaucoup de dévouement et kozala esengo mingi komona ke lingoma ezotombo mapeza liko kende libo bongo yo mutokanisaki ke awa na EPECO bakobunga rumba bakokamata mutu moko na makasi batie po kumbela église awa Jean Richard Kasongo akomi apôtre topé représentant légal. Est-ce que tolobela sikoyo accident de circulation moko esalemaki na ville ya Mbanzangongo pe ekozaki bilan moko ya mabe makasi plus de 10 morts pe ba blessés graves ebele epesaki pasi makasi na population koyoka sango ya accident mususu na nzela wana ya République démocratique du Congo. Arsène Kanda elongo na Merveille Manza bapesi ba détail. Plusieurs morts ezalaki signalés na accident de circulation oyo esalemaki mokolo ya samedi 5 août awa na bangonga ya ba 15 heures sur la route nationale numéro 1 na route Matadi na niveau ya descente ya Dilambele na ville ya Mbanzangungu na Congo central. D'après ba source belé ya concordant mutuka moko ya poids lourd remorque likolo ya ba problème technique nde ezalaki kozonga Kinshasa kasi
ekendaki kotuta biloko nyonso nde à cause ya accident oyo ememi ba mort ebele sur place na ba blessé grave na ndenge ya defwa te. Population oyo bazalaki wana oyo pe bazalaki ba blessé bamemaki bango na hôpital général de référence ya Sonankulu epesaki pasi na ndenge ya defwa te batu bazalaki kolela ba perte en vies humaines ezali makambo oyo esengeli kodénoncer ba mikolo na mikolo ba chauffeur bazali koyoka te pona nini. En tout cas magazine ya Kin Lartus ezali kosenga na ba chauffeur nyonso avant bobima na mituka na bino esengeli bo kontrolaka yango eta na yango surtout po soki obimi emeka kokoze te ba ennui na population ya République démocratique du Congo. Kosala ba perte ya vies humaines boye ezali kitoko ata mukie te bato bakendaki na bango koluka vie kasi bakomi kozonga bibembe. Bana bayebaki ke baparents bake koluka sikoyo bayoka o baparents bakufi ezali malamu te ezali désespoir na ndenge ya defwa te. Biso to souhaite kaka ba condoléances na ba famille nyonso oyo ba perdre bandeko na bango kasi na gouvernement central tokosenga ke ba panneau de signalisation ekota na route de Matadi na nzela mobimba ti kokoma na Matadi parce que soki ba panneau de signalisation ezali ekosunga na ba chauffeur bayebake awa virage ezali awa ngomba ezali awa boye to boye kasi soki ko circuler kaka à l'aveugle boye makambo boye ekosi latin mabea bulu yeke plus komitango bose kaka mingi bulu yeke plus en mode 4G et pas wapi bozora ba leçon ya ndenge na ndenge motuna ya mokona lelo yango Kombo André Papa André motuna na biso eza nango simple mwana ya libata babengaka ye canard to canadien canard olobi canard mwana ya libata babengaka nani canadien olobi canard mwana ya libata babengaka ye canadien to canard caneton mwana libata babengaka nani caneton. Question la biso boye mwana ya libata babengaka ye canadien to canard te mwana libata aza canadien te canard te poussin olobi canadien te canard te babengaka nani canard nani poussin babengaka nani poussin. Papa comment nani? Comment on a devant? Comment nani? Devant. Ah oui papa, question la biso zaboué. Moi na libata. Babengaka na français canadien to canard. Moi na libata. Ce que babenga ye canadien bien canard. Eza canard, non? Eza nini? Canard. Moi libata eza nini? Canard. Ça parle plus trop. Ça c'est l'original, parole du maître. Quand on connaît, on connaît. Et quand on ne connaît pas, on apprend. Parole du jeune maître, parole du jeune maître. Bomoni bulu ekendenge lia bino na bandako eliaki pe bakino na banzela alors que ngana ifsaka bino soko kuta na bulu ekesengeli kozalaka très prudent surtout kozalaka souple okoya kokwea na mbeba pamba bulu ekezalaka nde deux fois te mwana ya libata na français babengaka ye caneton caneton yende mwana ya libata na bandi que bokobosa na lisusu te biso ba étoile ya communication tozali wana pona ko rappeler bino soki esalemi que bobosani awande tokomi na suka ya édition ya mokona lelo kasi botika avant to boucler complètement to souhaiter heureux anniversaire na conseiller principal ya chef de l'État amateur ya infrastructure kombo na ye monsieur David Mukeba Kalengai pire viena nga ya kati
En tout cas, lelo ezali journée moko spéciale pour na yo fêter yango kitoko. Nzambe abatela yo, Nzambe apambola yo, abatela yo mayele, Nzambe abatela yo succès na makambo nyonso ozali kosala, surtout mandat na yo lokola conseiller principal ya chef de l'État en matière d'infrastructure et kende liboso longévité, santé kitoko, ba projet ya kitoko, surtout opesaka toujours na chef de l'État ba conseil ya kitoko ndenge omesana. Monsieur David Mukeba Kalenga vient na ngai heureux anniversaire wana ezali cadeau oyo magazine King l'artiste mobimba nzela na ngai médaille elonge to bombela kiyo kasi to souhaiter lisusu heureux anniversaire na monsieur Abdiel Nzewa azali homme de Dieu boyeba ke yepe azali ko célébrer bougie de plus mokona lelo tikete Nzambe abatisela ye lisusu ebele, Nzambe apesa ye puissance, Nzambe a continuer ko utiliser makasi, Nzambe apesa ye longévité, Nzambe apesa ye santé kitoko pour que na simana ye batu ebele babika. En tout cas, monsieur Abdiel Nzewa, l'homme de Dieu, yeba que page rose oyo ezali signé pasteur Isaac. Awande tokomi complètement nasuka ya édition ya mokona lelo, édition ya kitoko oyo ekumbamaki na merveille manza brassard ya Kanluka kasi na sima ya caméra ezalaki bongo Isaac Mbadu ye asungamaki na Arsène Kanda mwana ya KV ya Tongo kuna na montage bopesa merci na Nathan Kashama pe Isaac Mbadu chef ya mwana moke oyo pe asimbaki alignement final ya journal ya mokona lelo. Tokoloba lisusu nini ngai médaille elonge naza koyebisa na ya matondo tosande toyokanaki ya et osala bien. Les bons comptes font de bons amis ya matondo yo kaka tokutani lobi boyete